Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Bamama, batata, nakanisi tozali kokende. Mobembo na biso okomi mosika. Ndenge tosi tokomi mosika na mobembo na biso, malamu nde tomibongisa. Pamba te soko tomibongisi te, ekosala yo pasi. Nzila na biso ezali nzila moko koleka mpasi na banzela nyonso. Ndenge tokolobaka ete tokosalelaka mokonzi oyo tokomonaka te. Tozali na patron, me patron na biso akofuta biso bele soko tosilisi mosala na biso. Makambo maleki awa Ezali mbala ya liboso te tomona makambo boye, kasi pamba te mitu na biso mizalaka mwa ndenge mosusu. Sinon, oyo ebongisi Nzambe, tokozwa yango, kasi tokozwela yango na pasi, na kokamata ba exemple ya ndenge na ndenge. Bana Tango bakotangaka soko surtout soko amoni ete tango na ye ya kozwa diplome esi ekoki, ezala universitaire ou bien secondaire, mwana wana ako oublier nde bakoliaka, akobosana ete bakolalaka. Mposa na ye ezali ndenge nini mpo ate azwa diplome? Diplome ezali ouverture epesa accès na mutu azwa esika kitoko, pamba te ezali esengeli ndenge wana. Abe mwana akosala makasi soki azwi diplome sikasikawa. Na ntango na biso ezalaki na yango mpasi te, kasi na ntango oyo Ekomi na pasi na baoyo baza kosilisaka ba classe na bango malgre aza na diplome kasi pati azwa mosala ekomi na ye pasi mais na tango na biso ozali lisusu na classe kasi basi bayibi ndenge yo okosalelaka basi balukelaka yo deja esika ntango okozwa kaka diplome balobi ete okei na esika boye. Kasi ntango oyo, pamba te ba universitaires bakomi mingi, mpo te ozwa esika soki ozwa ba connaissance te, lobi ntango mosusu soki oza na mbongo te, mpo te bazwa yo na mosala moye te. Ozala mayele ndenge nini, kasi ntango na biso te. Lelo oyo mama na ngai, tata na ngai, Mwana na ngai, tozali na etumba monene, etumba mosusu te oyo tokosenga bolimbisi. Likambo yango bozali komona yango lokola likambo pamba. Nalobaki na mokolo moyenga, bana ba Israele, mpo ate bazwa kobikisama soko basali likambo eh bien ya solo baoyo batindami na Nzambe bapesi message e tobusanaki ntango wana bakosala ndenge nini? Bakosangana esika moko ntango wana oyo motambulisi na bango alobi tokosala boye, tokosala boye. Bato wana balandi ndenge wana batindeli bango, eh bien makambo wana balelaki bazwi lifuti. Mokolo moyenga nakamataki exemple ya Ninive, ezali mboka. Kasi Jonas alelelaka mpo na mboka wana, ezalaki mpo na bamboka mosusu te. Tata Abraham. Alelaki mpo na Sodome na Gomore. Eske bamboka mosusu bozalaki te? Kasi alelaka mpo na bamboka mibale wana kaka. Donc limite ezali. Donc soko lelo oyo tosenga bolimbisi mpo na biso ba Zaïrois kaka, alors nasali mosala pamba. Soko mpo na biso bato mwindu kaka, nasali mosala ya pamba. Yo nde moto okosenga bolimbisi mpo na mokili mobimba. Donc kileo ezali na yo, ozali kopese yango mingi te. Soki ozali kopese yango mpenza mingi, e tokamata likambo wana au sérieux, ya solo nde makambo mosusu tokozali kosala yango lisusu te. Nde tolobi ah ah, pamba te tokomi très proche. Malamu nde nazala prudent. Nyonso tu nakosalela, malamu nde napesa yango liboso, mpo ate naokisa Nzambe na ngai soni te. Kasi moyen kaka te. Natangaki na tongo likambo moko oyo ya mbuta muntu Moïse. Moïse abali mwana mwasi ya Ethiopien. Mama Miriam na tata Aaron bamoni yango mabe, et surtout mama Miriam. Aaron alandaki kaka bele courant ya mama Miriam. Ba critiquer Moïse ndenge nini ake kobala muntu mwindo. Ezali soni na biso. Esali bango pasi. Nzambe ndenge nalobelaki ye na monsieur Jacques, Nzambe asi ayibi maoyo mazalaki ko murmurer tata na mama Miriam. Makambo wana masilikisi Nzambe. Ale akamati maladi ya mapata abwaki na mama mama Miriam. Pamba te ye moto entraîneke ndeko na ye Aaron. Sikasika bamoni nde a mama Miriam azwi maladi, maladi ya lepre. Esali ndeko na ye Aaron pasi. Akimi esika ya Moize. Ah, namoni nde ndeko na biso azwi maladi boye. Moize malgre asilikaki ntango bangalaka na ye mpo nini abali moto mwindu, eh bien akei na Nzambe, akei kolela. Nzambe abloke bango, bokotikala wana, moyen kokenda lisusu ezali te, bokotikala wana poso moko, poso moko. Kasi kanisa, poso moko ezalaki na bango likambo moko monene, ntango molai batikalaka esika wana ti ndenge Nzambe aokelaka ye mawa, ndenge basengaki bolembisi, ndenge asalaka sacrifice, Nzambe alemisaka ye mapata masilaki. Moto moko. Yesu ba crucifie ye na kulusu. Alobi ete Nzambe limbisa bango, pamba te baoyo asali esali bango bayebi yango ntina te. Nakamati likambo moko moko wana mpo ate naloba bon, ezali ba cas isole. Sikasikawa yo o generaliser bato oyo balobi papa ya solo makambo manso mazali epai na yo. Moto mwindu alinga alinga te, ezali kaka pamba na moto yango akosala na ye eloko te soko tosengi bolimbisi te. Likambo ya Ezaü na Jacob ebimi awa nabangi biso nde tobimisi likambo wana, ebandi kokamataka ramification, c'est-à-dire ebandi kokende. Likambo yango ebandi kokende mpenza à 80 à l'heure, et pourquoi pas à 100%. Bato nyonso bavandi komona nde solo likambo ezangi. Yo moto ozali kobongisa likambo wana osi oyibi yango. Vraiment soki omibongisi te ozali na pasi. Mpasi na biso ekosila te. Ntango wana nde tokoti boloko ya 300 ans. Mais nani lisusu akozala na kati na biso? 300 ans wana oyo colonisation tomoni yango nanu te. Donc tokamata likambo na biso au sérieux. Yango wana nazali kobunda kaka, kobelela kaka esika na bino, kolela kaka butu moi. Mpo na nini? Tozala na bolingo, tozala bana na mibeko mpe tozala bana na misala. Makambo misato oyo ezali makambo mosusu te oyo okoki kobikisa biso soko makambo misato wana te. Tozala strict na mibeko na bolingo na biso. Nakambata par exemple, bon, na kati na faki ceinture ya papa, okomona bato mosusu bazali kuna, bango bazali mibale ba musicien, kasi bakolobanaka te. Ou bien na koreki, ou bien na jeteki, ou bien na dirigeant, ou bien na bana nkole, bakolobanaka te. Balobi ete tokenda koyokanaka be na likolo. Kasi nde yo nde oponami mpo ete obongisa likambo boye. Mokolo wana me ngai nalingi nde biso nyonso tu kolata saki ezali na yango likambo te. Kasi soki biso mosusu nalati na ngai ndenge nalati boye, kasi na likolo natii sak, wana elobi nini? C'est-à-dire natosi te. Yango wana nazali na kobanga, nazali na kobanga. Po te bato wana bazwaki eloko na biso. Papa Jacques asi ayibi malamu nde bazwaki eloko na biso. Papa balobi ale na 1948, ntango wana nakomaki na 30 ans. Yezu abengi ye, alobi yaka Kimbangu, eh? Ale namoni nde mpasi na yo esi esili, namoni nde mpasi eleki mingi, ngai namonaki mpasi ya boye te. Lelo oyo ngai namoni ntango na yo esi ekoki. Mpo na ntina na mpasi wana omoni, nalingi nde obanda mosala mwa yo. Bamundele babengi Simon Kimbangu, Simon, ya solo tolakisi yo mpasi mingi, mokanda na yo wana zwa yango. Tata atali, alobi ei, nazwa yango ndenge nini? Bobotolaka ngai yango kobotola, sikasika botungisela ngai yango. Solo bamundele balobi ah, yo okoki kokomplike biso lisusu. Zwa yango, yango wana te, na kozwa te. Yesu alobi bon, ndenge yo olobi okumisa kaka ndenge toyokanaki, likambo te. Ntango wana nazalaki na 30 ans. Yesu apesi papa Simon Kimbangu, kamata eloko te, toyokanaki 30 ans. Mondele alobi zwa mokanda na yo nde te, nakoki kozwa te soko bapesi na maboko wana nde nandimi. Batata na bamama, mwana na motu bakoteyaka ye na masese ya solo. Tokomi mosika. Soko nazalaka motu na kolinga mbongo, banda na baflamand, kasi nazali kotilaka kaka po te bapesa biso eloko wana. Ba Belge bazali na kobanga mingi banda na mbula oyo bapesaka biso. Oyoka kuna bakamati exemple ya Jacob na Esaü. Soki olandi likambo ndenge wana, okenda kokoma esika mosusu, omoni nde eh, Nzambe na ngai ye. Esaü na, na Jacob na kati na libumu na mama na bango babundaki. Oh. Pamba te bango bazali mapasa, babundaki na kati na libumu. Me babundelaka eloko nini? Ebimi libanda ndenge wana. Ezayi azwaki nkanda moko kosekana te. Soki akutani na, na Yakob n'a rien à faire. Il faut aboma ye. Kasi Yakob kuna pia kolela kaka na Nzambe, kolela kaka na Nzambe, kolela kaka na Nzambe. Sika sikawa boyoki yango, nakokenda na ngai esika kuna te. Est-ce que tata, mama, mwana tomibongisi mpo ete tosenga bolimbisi? Hein? Hein? Ah. Batata batambolisi na bamama lobi Nzambe apesaka ngai nguya toya kosola lisusu ndenge tosolaka na mokolo mosala moko. Tomibongisi eh? Papa Mfuma Ndongo ye oyo ngai nabangi ah, ndenge nakosenga bolimbisi ngai ye soko nalati saki ya libanda kuna na kati saki ezali te. Ah, tata wana na ndenge Nzambe akosilike mpasi na biso kuya lisusu koleka oyo tomoni. Bokosepela yango? Ah, yango wana tobongisa. Toyoka nano ndenge babongisi ndenge ya tokosala ba sacrifice, soko yango ekozala ndenge nini, soko tokosupporte yango. Tata pasteur, tangela biso nano makambo oyo tomeka nano soko tokokoka. Tokokende malembe malembe komeka na kimia. Bolengeli na ntina ya kokila to sacrifice. O nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Batata, bamama mpe bana na ngai. Yambo ya kosenga bolimbisi ya lisumu ya bankoko na biso, Adam na Eve, Esengeli bato banso tosala sacrifice to kokila monene oyo endimami na Tata Nzambe, na Nkolo Yesu mpe na Tata Simon Kimbangu. Yango nde ya bobomi libala ya mutu na moyini Satana, elingi koloba bokabwani na mutu na Tata Nzambe na ntango ye akwei na lisumu ya kindoki. Genèse chapitre 3 versets 5 à 7. Ntango ya Mose, Tata Nzambe alobaka na ye ete, Longola sapato na yo. Elingi koloba, longola mabe na yo manso. Mose atosaka maloba na Tata Nzambe. Alongolaka mabe maye manso mazwaka ye na ndako ya Farao. Mpe Tata Nzambe alataka ye. Na liwa lya ye, Satana ayaka kokweya kowela nzutu na ye. Na liwa lya ye, Satana ayaka kowela nzoto na ye, kasi Tata Nzambe alingaka te, pamba te atikaka mabe manso mazalaka na ye. Exode 3, 5, Yuda 1, 9. Bato ya mboka ya Ninive, awa bayokaka liloba ya Nkolo Nzambe, Batikaka mabe manso bazalaka kosala, balataka ngoto. Tata Nzambe alimbisaka bango, babikaka. Jonas chapitre 3 verset 8. Na yango, soki totali bozitu ya lisumu lya bankoko na biso Adam na Eve, liye likabola biso na Tata Nzambe, esengeli tosala kokila to sacrifice monene oyo ekosepelisa Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Molimo Mosantu. Sacrifice yango ezali ya kotika mabe libela. Nazongeli esika wana. Na yango, soki totali bozito ya lisumu lya bankoko na biso Adam na Eve, liye likabola biso na Tata Nzambe, esengeli tosala kokila to sacrifice monene oyo ekosepelisa Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Molimo Mosantu. Sacrifice yango ezali ya kotika mabe libela. Engebene na mokanda ya mosakoli Yisaya, chapitre 58, verset 6 à 7, verset 13, 14, Tata Nzambe alobi, Oyo ezali kokila esili ngai kopona. Kata minyololo ya masumu, elingi koloba, a. Tika kindoki na yo. Magie, rose croix, talisman, farmaçonnerie, maikari na ba ndako iso ya kobombana. Tubila mpe zongisa kindoki na yo, buku, bic, chaine, bague, mouchoir, lunette, montre, na bongo na bongo. Deuteronome chapitre 18 verset 9 à 12. Levitique chapitre 19 verset 26 à 28. Chapitre 20 verset 1 17. Exode 20 3, 5. Matthieu 6, 24. Colossiens chapitre 3, verset 5 à 6. Nazongeli na ntina ba chapitre. Deutéronome chapitre 18 verset 9 à 12. Lévitique chapitre 19 26 à 28. Lisusu bobele Lévitique na chapitre 20 verset 1 à 7. Exode 20 3 à 5. Matthieu chapitre 6 verset 24. Colossiens chapitre 3 verset 5 à 6. Michée Mika na Kikongo. Mika chapitre 3 verset 3. Lisusu na chapitre 5 verset 12. Apocalypse to Emoniseli chapitre 22 verset 15. Boma mabala ya bato ya bilima ya nse to ya mokili. Boma mabala ya bato ya bilima ya nse to ya mokili. Levitique chapitre 20. verset 6. Kosopa zemi te. La mission est accomplie. Où se trouve votre véhicule? Ah, dedans. Ah bon. Ok. Venez, venez. Boboma mabala ya bato ya bilima ya nse to ya mokili. Levitique 26. Mabala ya se mpe ya mokili oyo balobi babima, bato mingi bacomprendre te. Ezali mabala ya normal te, kasi mabala oyo ezali ozwi, osali convention na Satan, obalani na mami wata. Tika moyibi, ekobo, pite, kobina, koswana mpe bitumba. Galate to Bangalatia chapitre 5 verset 18, verset 19 à 21. Exode 20, 13, 16. Genèse 9, 1 à 6. Galates 5, 19, 21. Exode 20, 13 à 16. Genèse to Moïse ya liboso chapitre 9 verset 1 toleki na verset 6. Ézéchiel chapitre 33 verset 26. B. Fungola basinga eye okangela baninga na mayele ya bondoki. Fungola basinga eye okangela baninga na mayele ya bondoki. Ndakisa, bana basi babalaka te, bana babali basalaka te, baye babala babota te, kokanga mabota ya bato. Fungola milimu ya bato baye okanga na nse na mai mpe na banzete mpe biloko nyonso ya kolia okanga na mayele ya bondoki. Tika moyeke. Bakolosai chapitre 3 verset 5 à 7. Matthieu chapitre 3 verset 8. Deutéronome chapitre 18 verset 10 à 11. Exode 20 à 17. Exode verset 20, 17. Tolobi Colossiens chapitre 3 verset 5 à 7, Matthieu chapitre 3 verset 8, Deutéronome chapitre 18 verset 10 à 11, Exode chapitre 20 verset 17. C. Koluka bisengo ya yo moko te. Matthieu 25, 31 à 36. 1 Corinthiens chapitre 13, verset 5 à 7. Tika bawumbu na yo bazwa mpe bonsomi. Tika ndenge nyonso ya komonisa mutu pasi. Kabila mpe babola to bato baye bazali na nzala. Yambaka mpe babola na ndako na yo. Latisaka mpe mabe, latisaka mpe baye bazali bolumbu. Koboya mozalani na yo te. Matthieu chapitre 19 verset 19. Kotiaka ntembe te. Jacques to Yakobo chapitre 1 verset 6. D. Kumisa mokolo mwa yenga. Kosala maye motema na yo elingi te. Kosala maye motema na yo elingi te. Exode 20, verset 8 à 11. Kumisa mokolo na yenga na esengo mpe na kosepelisa Tata Nzambe. Hebreu to ba Ebeleo chapitre 4 verset 4 à 10. Soki okotosa yango, kotambola na nzela na yo moko te, mpe koluka bisengo na yo te, mpe kolobaloba mpamba te. Nazongeli lisusu. Soki okotosa yango, kotambola na nzela na yo moko te, mpe koluka bisengo na yo te, mpe kolobaloba mpamba te. Jeremie, chapitre 17, verset 21 jusqu'au verset 24. Néhémie, chapitre 10, verset 32. E likebisi na ntango ya kokila. Likebisi na ntango ya kokila to ntango ya kosala basakrifisi. A. Nkolo na biso Yesu Kristo mpe azali kosenga na ntina ya kokila na Matayo chapitre 6 verset 16 jusqu'au verset 18. Ezaleli eye na ntango ya sakrifisi to kokila ya mokolo na mokolo kino eleko ya kosenga bolimbisi esengeli ozala na ezaleli ya mawa te, elingi koloba boye, sukola nzoto na yo, bongisa yango na ndenge ezali na emeseni na yo kati na bondimi, kasi bato bayeba te ete ozali kokila to kosala sakrifisi. B. Kotia makelele na kati na ndako na Nzambe te. Matthieu chapitre 21 verset 12 à 13. 1 Timothée chapitre 2 verset 1 à 4. Soko okolongola ekangeli wana elobi ete misala mya yo minso mya mabe, kotalisa mosapi mpe maloba mabe na moninga, bongo okobianga mpe Yawe akozongisela liloba. Okonganga mpe ye akoloba ete, Nazali awa. Nazongeli esika wana mpo ezali na ntina na liaison spirituelle. Soko okolongola ekangeli wana elobi ete misala mya yo mya mabe, kotalisa mosapi mpe maloba mabe na moninga, bongo okobianga mpe Yawe akozongisa liloba. Okonganga mpe ye akoloba ete, Nazali awa. Esaïe chapitre 58 verset 9. Tala, batata mpe bamama na ngai na bana, ndenge ya sacrifice eye endimami na Tata Nzambe, na Nkolo Yesu mpe na Tata Molimo Mosantu. Nayebi ezali pasi, kasi esengeli tosepelisa Tata Nzambe mpo ayokela biso mawa, tokoka kolongola mokili mobimba na pasi, surtout mutu muindu. Proverbe to Masese chapitre 1 verset 7 jusqu'au verset 9. Ecclesiaste wana elobi mosakoli chapitre 11 verset 8 à 10. Bobele na mokanda yango na chapitre 3 verset 9. Tika Tata Nzambe, Nkolo Yesu na Tata Molimo Mosantu bapesa bino bokasi bonso mpo ete tolongola etumbu oyo. Kimia mpe boboto bozala na mabota na bino banso o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Amen. Ngai wa bino na Nkolo, Tata Diangienda Kuntima, mokonzi na bule. Kimbanguiste oye namoni nde toleli namoni nde mingi toleli mm. Ah, mwana koloba na kosala ezalaka makambo boni mingi vraiment toleli biloko wana totiyaka na se na mbeto ebouge sikasika bakomona nga mutu mabe papa akomi solo mutu mabe mingi bokolingaka ngai kasi nakanisi mingi bokolia lisusu malamu lelo te bokoloba papa abebisi boni tokokoka nie ya solo batangeli bino baverse ebele yango wana azali koloba ete ezali mpasi mpo ete totosa yango bato wana soko bango bazwa kozwa kaka esika moko mpamba te bazalaki kolela mpo na ezali soko mbuka soko ezali mwa mokili kasi yo mokili mobimba ah batata esiki tokokoka mingi lelo oyo tokoliaka ndenge wana bakomona nde nini e mingi mpe tokokima lingumba nini bokoloba a mpasi eh? Soko olingi kosalisa moninga. Akwei na mai, soki okoki koluka liboso, ah, soki osala ndenge nini moyen te. Na basapatu na yo e, na, na, na ekoti oyo olati, na balinete, okweya na mai mpo ate osauve moninga. Vraiment likambo wana ezali monene. Okolukaka makambo e. En tout cas tosi tozwi. Tondimi Tondimi yango eh? Tokotika soko tokotika te? Bon. Nie nie. Ngai nasi nandimi, bino bolobi ete bondimi. Ngai namonaki nde ezali pasi soki okomi na ndako otanga ba chapitre wana. Mingi tokosepela pamba te tokomonaka pasi oyo tokangami eh ah solo tokomona kaka nde ah papa solo asauve biso tobongisa likambo ekangami esika wana ndenge tolobaka na kikongo Soko nakamati libanga eh, tango nakobwaka gu kuna li. Nalingaki kokamata eloko te soko zukuzuku eleki liboso te, pamba te ezali ndenge wana. Nakende kozwa eloko ngai moko natuni na makila na maboko wana. Ondire nasakani na Nzambe. Yango wana nde nalingaki eloko wana ya bisu. Bandeko na biso ba Belge bazali na kolenga mpamba te ntango natindaki mokanda ete nakoya kozwa eh, mikanda na biso oyo ya rehabilitation ya papa. Ba Belge bamoni mpasi tii na mokolo mwa lelo, soko bakanisi kaka mpamba te likambo yango ezali monene. Ekuna bazala kojela kala batata na bamama tokokoka Napesi bino ntango lobi bino batambolisi ndenge tozalaki na mokolo mwa lendi. Nayebi te soko tokokoka. Eh? Eh, lobi nde tokosolola. Bana Papa Simon Kimbangu, tolingi tosalisa baninga eh? C'est-à-dire na mutu na yo ozali komema ba milliards ya personnes. Soko bakamati ndako oyo surtout oyo batiela yo na mutu ndako oyo ekilo te. Tokokoka soko tokoka te? Eh, tosi to tondimi. Tokotala esika tozali kokende. Nzambe na biso akosaka na ye te. Tobunda etumba wana mpo ate tosalisa baninga. Muntu mwindu soko tobongisi esika wana te tokotikala kaka boye. Basava na biso bayekoli ndenge na ndenge, bato basali ba universite ya ndenge na ndenge, meme 50 universite, kasi zero eloko moko ekosalama te. Mpo na nini? Eloko moko ezangi biso. Mutu mwindu eloko ezangi ye, kasi akolukaka yango te. Monsieur Jacques ntango alobi ete toluka liboso bokonzi na likolo, sika wana namoni nde akomaki ndenge mosusu, pamba te ayebi malamu nde basi ba decouvrir batata na bamama. Soko tolobi ete tokokoka, abiye tokokisa yango na monoko te, me na kati na mitema na biso. Toyokani eh? Sikasika tokobanda mosala na biso. Tokomi deja na 14 heures moins 5. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Mosantu alata biso, mpo ate tokokisa mikano na ye na kombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen.